Ndako ya mama na yo eza na yo, yo sanga tuka na nini moyenge bakike yo ngana bokola yo ngana na otangisa yo tambana yo mama na nyama mpesi nyama nyama. Ngai na panzi yo koloba na biso, yo koloba na biso, yo ngai ngo. Oza inutile na société. Anyokolanga mobikisi. Kozongisa mabe na mabe te, yango ezalaki kaka mpo oyo mona monene mpe bolamu ya tata. Tala amai ndombe eza nango bayaya. Kwenda kangie. Mosika mpenza. Kwenda kangie. Emwi bana kutina pe mama mwana ye. Ntango bwakaka nga, babetanga na nzela, bafinganga, batuka bwakelanga ngai ya minata, benganga molimo eza motu moko olokotaka. Mwana na ngai, naboyi te. Banyonso aliaka mbuma ayebaka te mokokolo mpe eti. Ngai naliaki, namonaki sukali esilaki na yango, nabwakaki mokokolo yango na nzela. Na lelo te mokokolo eboti nzete, biso tobotami na sa nzete yango kaka mokokolo wana. Conseil mpona bino botikali. Yebisa ngai David Betama, papa na bango alobi atinda biloko wana. Fani bana na David Betama, batinda yango, batinda. Nalali te butumba, nalali te kobalokaka biloko tyanga kuti koto kwanta kwanta nsima na ngai kolobaka mabe. Merci. Donc papa nga. Socio. Ouais. Boni? Ngai nabima na ngai ye. Ozokende kuna? Nakende kuna, mais moto afani fani baya wana nayebi te. Nga nalaka te, yo simbaka 500 oyo papa ekango te na journée. Bango mapa, sukali ti crédit meka solaka na WhatsApp na bango. Papa. Aminata aza. Aminata aza na nsima kuna, nayebi te. Noko. Nini? Ok, classe te. Classe nini? Nga moto nabota yo. Donc papa, pardon, eza na matelo ko esimbela. Nayebise yo mana age na yo mpenza boye. Yazongisela biloko, yaka. Ajini. Papa. Zongisa. Papa. Ajini, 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 ajini. Bapolo na nga bienveni ngase batindela ye. Okobima te, yo okobima te, nayebisi yo. Tala, ngambe bengo awa te, ngambe bengo awa te. Nga nazwi eske nga nasimba. Moto ya liboso baparent ne bakufa na mokili eza yo te. Nazwi eloko te. Bienveni ngase nano ete. Tala nano, tala nano. Tenge presque bien son le support matindela nga telefone awa na kati ozoyiba ngo oteka. Tala nano. Papa alikabloosokisa. Tala, bimisa biloko. Ndako ya mama na yo eza na yo, yo zanga tuka na nini moyenge bakidie yo ngana bokola yo ngana na otangisa yo tambana yo mama na nyama mpesi nyama nyama yo dai moto ozo mutu mbamba. Papa, papa. Yo Aza moyibi ya, aza moyibi. D'accord, Miyibi bayiba, kuna bayiba. Akobisa biloko nyonso. Papa, fanya bubuli bubu. Jambe ya mama na yo taboye, jambe akite na sabo mama wana mpasi nyuma yo, jambe na cimetière ngai na koyeba na cimetière. Yo na papa na cimetière ah te, na ya na te, na ya na te, yaka na mama ni. Kotala mabe ya noko na nga te, ya minata ya na ngai. Bato baolala bien te, bakimi na motutu tokeza na kati ya place. Soki okundinga nsima ya mikolo. Moninga nga nde na boye so baosalanga neti yo mpe na kufi. Et puis kumona litenge mona mutu ke pena di nkulumosi ke pioti yo so na fanga ngemi to kimosi kuna kanga mbanga na nge bwana mbanga kima, kanga mbanga ka bwana mbanga kima, ka bwana mbanga kima pale pale nge na panzi. Yo koloba na biso yo, yo koloba na biso yo, longwa yango bamosango, longwa, tika ata boye, tika ata boye. Tula mwa pantalon ata mwa. Yo kokufa no mpena te, bato biso akaso banyokole to libomi mpe mbema te po ya nini bato. Et puis ce qui me fait comprendre ça nandi comme un orphelin selo yandi ebule bonso Nzambe ke kotilaka yandi na kindoki na ngai yayi na orphelin kusa. Te, tula litama, tula litama. Zela na aide yo, hein. Ya mosusu ozo comprendre te. Omoni biso ka esimba te, mon frère, hein. Ou bien yo oye esika bato baza ya malonga, yo okomi wana babengani yo. C'est que oza inutile na société. Tala, mai ndombe eza nango wa yaya. Kwenda kange. Uta mosika mpenza. Kwenda kange. Apesa volonté. Et puis, bala kutina fe. Bala ngebe kima boye négligé mwana yake. Azo tromper vigilante, ametula mpi coin, bon seigneur mutu mosi ya malamu. Nye mutu na nini utile na société. Ngai utile. Kata na église. Soki na église. Kata na église. Na église. C'est vraiment okwaka nganga nini. Okwaka nge. Yango likambo yango eza nini? Kuluna ngo na moi makasi boye. Boniko elenge mobali telema. Nakosala mabe te, ngai nazali mobikisi. Naye nde kobikisa yo. Telema, tata ayebi yo. Tika kolela. Banyokoli yo, bafingi yo, basakani na yo, bamoni yo pamba na miso ya bato. Kasi yeba, yo ozali mokokoli oyo babwaki na balabala. Lobi ntango yango ekobota nzete, bango bakoya kobatama moi, mpe mingi bakolinga kobuka mbuma ya sukali. Elenge, nkombo na yo nani? Ilonga. Yo ozali mokokoli oyo babwaki. Kolela te, Tata ayebi yo mpe ayebi oyo akosala kati na yo. Soki ozali na baboti ya mosuni te, ya molimo azali. Tata aboyaka moto te, ye azali tata ya bana bitike. Babotoli yo mapapa kasi bakati yo makolo te. Olivier Zushi na Canada. Napesaki ye toli, mpe lelo ye akoma moto oyo bato nyonso bakoma kolinga kobetela tolo. Félicien Esanga, garçon bio, Christian Mongoi la différence. Bango mpe batyolaki bango, kasi ntango bayokaki mobikisi, lelo bango bazali bagrife ya mabota na bango. Tika kolela. Mobikisi, esi namesani na ngai na konyokwama. Komesana kaka na konyokwama te, sikoyo esengeli na yo omesana mpe na koluka. Kobanga te, nakomema yo esika oyo yo okozanga ata. Kobanga te, ozali na mobikisi. Moto akobeta yo azali te, oyo akosimba yo nakosala lokola yaya asalaki ntango apanzaki tempelo. Yo yaka. Soki azalaka kanda, kanda na ye ekobenga yanga koko. Kobanga te. Kasi yo fo okoma kosala ata mosala moko ya maboko. Komitika te jololo elingi koloba te lokola ozali orphelin olekisaka kaka ntango nyonso na kolela. Natangi te mosala maboko neti nini nakoki kosala. Ezali ebele, ezali ebele, sauf oyo ya bakuluna ya kokata machete. Nakotinda yo ata na Mongoi Design, to mpe yo okokende koyekola kobongisa mituka. Loba yo mpe vula ekei, me natindi yo kuna na ujana. Ujana nazoloba ya balizeze te, ezali ekipe. Bomesani mingi na bambeyambeya, makanisi na bino ekomi kaka ya balizeze. Tika kosekaseka. Christian Dilema, Christian Dilema. Ah, Nzambe osala. Ah. Bon, en fait nabengaki yo mpo naotya yo contact na Ndombe parce que nga dans 2 jours naozala déjà na Canada. Na Canada mpe nandimi te naosala te ba une semaine parce que mpo nakende nde vraiment États-Unis, mais naobanda Canada parce que nakutana na bandeko mo na travaillaka na bango, après ba Rodrigo Tembo, et puis so nalongwe kuna nakende France sikoyo mpo nakutana na ba wana France Enis Choba aotuna-tuna yo mpe. Donc naa na posa, donc ti tokóma fin de l'année, baconteneur na nga nyonso oyo eza na France, oyo eza na Irlande, na Suisse ekóma. Parce que nalingi baninga na nga mpe basala ndenge nga nasala mpo nakoma boye. Projet oyo ya koteka mituka na mpe badepute, ah non non, natiki yango na travaille na nga ata na bato ya ngambo ya Brazza, bango nde tosoli na bango normal. Pepele papa, pesela nga Yawe Mabanza mbote. Ah. Ndombe, maître pusana ko matebunga mpenza kosela nonga bakimetre wana te ya kobangabanga. Ngai azwi na pasi, nayebi ovanda na bato, nayebi olia na bato ya bongo. Nabeta sete na eloko, bozwa nga lokwa patron moko te. Wi, na patron, mais bozwa nga lokwa ndeko. Ozala limite te, so likambo oyebisanga na osala, omona. Tobangaka tomoni rapport ya bafamille mpe touti yango tolinga toke. Ndombe, so nalobi natalisa famille onga na wuta, otalisa ngai ya yo te. Par rapport nolobi ke tozala oyo bandeko, tomesana oyo na kidiba mpe na Ndombe. Omoni, so yo souffrir, soki ebetela motu, moto oyo mpe so abetelo nde yo souffrir, parfois yo kuta ezala bien. Tobeta pasi te, rapelanga mabe. Nga na voyage, naotikela bino charge, nasali bino confiance. D'accord. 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 Mwana papa na ngai, mwana mama na ngai. Mwana ngai. Jeep na ngai ya bleu evanda pa na bango. Yo jour natika jeep na ngai ya bleu pa na bino. Matebosa mosala. Omwana papa na ngai, omwana papa na ngai wana yango leki na ngai, zela mwana leki na ngai oyo, leki na ngai mpenza. Bino oleka lino na ngai oyo, mwana ngai. Ndeko na biso, zela ndeko. Ebengani yo, j'appelle la police. Bolongwa, bolongwa, oyo wana, oyo wana, bolongwa. Maître, oyo ndeko na biso, maître, ona ndeko na biso. Nalobi na ndeko na bino te, bandeko na nga eza bato balokotanga, bandeko na nga eza bato bazala na nga. Yo lelo mpe na nga ndeko. Ndeko, ndeko solo, Tata apambolaki yo oyo ozongisa mabe na mabe te. Mobikisi, nayoka kome mpo na bango na ozongisa mabe. Kozongisa mabe na mabe te. Mobikisi, bango banyokolanga. Banyokolaki yo, ezalaki mpo bango batombola yo lisusu. Mais mobikisi, soki okutana na ngai na nzela te, na ngai naza oyo naza te. Ngai nayebisaki yo, yo ozali mokokoli oyo babwaki, kasi ntango yango eboti. Oloba na nani? Mobikisi, nga tata oyo oyo anyokolanga, mobikisi. Kozongisa mabe na mabe te, yango ezalaki kaka mpo oyo mona monene mpe bolamu ya tata. S'il vous plaît, nasola nao te, nasola mutu nao te, amosa ngai nakosala bolamu te. Sala bolamu, sala oyo ngai nalobi na yo. Yo ozali mokokoli oyo eboti nzete, tika baoyo bakimi moi babatama, oyo bamoni mbuma eboti babuka, tika bango babuka. Mobikisi, ata bato baluke mokokoli wana ya mabele malamu te, nasungaka. Yo kozongisa mabe na mabe te, wana elobi na mokanda ya tata. S'il vous plaît, pas trop de questions. Mutu na oyoka aleki bino nyonso. Mutu na oyoka ye nde asala wana ntina oyeba ete mpo bocomprendre ye te. Ndeko, yoka ngai, nalingi nazonga epai ya tata, kasi kobosana te makambo oyo nazali koloba na yo. Tata ayebi ntina nini alingaki libota oyo enyokola yo, ayebi ntina nini esengelaki ozala négligé. Tala lelo oyo okomi moto kati na bato, sunga bango. Mwana wana azali na mokongo, ye azali maladi, bimisa likuta. Mobikisi, sikoyo na moto banyokoli ye, azwi akomi kosunga bato, moto wana akokani lisusu nini na nsima ya kozwa? Ye akokani bokonzi ya tata, bokonzi ya tata. Eyaka kaka na bato oyo basalaka bolamu na bato oyo basalaki bango mabe. Limbisa bango. Mobikisi. Soki naza liboma te, nayebi makambo na oloba, nayebi oloba yo moko. Ngai ndeko ata na ya napesi, nasengi yo limbisa ngai. Nkela akobela makasi, mbongo eza te. Na ntango lokola liboma moko boye, mbongo esinga, mbongo aza te. Kasi yeba te, soki Nzambe asalaki te ngai monoko na ngai etonda mafinga mpo nafinga yo, ezalaki mpo koma lelo boye. Decor, limbisa ngai lokola tata na yo. Apesaki libaku, ndeko na ngai ya makila. Decor, kelali te. Decor, ke na butu kosumba kwa liboma okoki kilani na ndako. Nayebisi yo, ndako komi monene na sola mabe lokola sola gaza, pilipili na miso nabi koki pilipili ekokotaka ndenge moko. Naso nasunga bino, toso nazongisa bolamu. Eza te mpo na kolela na bino to mpo na bino te nde boyebisanga ya mikitisa, mais so nasunga bino eza mpo na motu moko. Ntango bobwakaka nga, babetanga na nzela, bafinganga, Patrike abwakelanga mai ya Minata, abenganga moyibi, eza motu moko alokotaka nga. Bozalaki na mbuma, bolie, bozwi mokokoli, bobwaki, bobosanaki ekokaki kobotela bino mbuma mosusu. Mais eza na moto alokotaki nga, ayebisi nga: oza mokokoli, oza capable ya kobota mbuma misusu mpe babénéficie. Maloba wana nde evandi nga na motu. Mwana ngai, naboyi te. Banyonso aliaka mbuma ayebaka te mokokolo mpe ezalaka eti. Ngai naliaki, namonaki sukali esilaki na yango, nabwakaki mokokolo yango na nzela. Mais lelo te, mokokolo eboti nzete, biso bango mpe tobotami na sa nzete yango kaka mokokoli. Eza conseil mpo na bino botikali, bolia mbuma, mais mokokoli bonéglige te. Bobenganga mokokoli, mokokoli, mokokoli. Oyo wana. Coupe, botikala kaka bongo. Telema liboso, nsima ya matebu. Pusana wana, c'est bon. 3. Sans pour autant bango bamonanga, s'il vous plaît. Donc bino s'il vous plaît, omonanga te ana bimi esprit. Hein? 3, 2, 1, 0, action. Déco, déco. Pendant deux fois. C'est bon, à 0. 1, à 0, 3, 2, 1, 0, action. Déco, déco. Solo nayebisi yo, tata apambolaki yo te mpo oyo ozongisa mabe na mabe. Bato bazala na nga nani alobenga ngai? Coupe. Gardez bongo. Kota boye entre Aminata na Ndombe, bomonana te, pusana omonana. Te, kuna omonana te, zala place okitaki na se. Oui, là. 3 2 1 0, 3 2 1 0. Eh, ok, na nsima te. Action. Ndeko, ndeko, solo tata apambolaki yo oyo ozongisa mabe na mabe te. Bozwi ya ofele, boka bango mpe ya ofele. Bosala lokola Brinel Ombaye, ye azwi likabo ya ofele, tala ndenge mpe azali kopesa ya ofele. Lelo bomoni tosali mokokoli ezali zembo ya frère Brinel Lombaye oyo ezali mpenza kozongisa espoir, oyo ezali mpenza kozongisa kondima ya moto. Tala oyo babwakaki lelo tata atomboli. Mingi balobaki biso nde tozali boye, liloba ya tata ezali ya ofele, tokoka bango mpe ya ofele. Kasi lelo bozali kosomba yango. Frère Brine Lombaye ateki eloko te, ye akabi nde liloba. Yango wana yo tata, yo mama, elenge mwasi, elenge mobali, boyamba yango na motema bolamu, pamba te frère Brine Lombaye ye azali nde na posa ya mbongo na bino te, azali nde na posa milimo na bino. Ekende epai ya tata frère Brunel Ombaye, tata pambola kuna na mboka Mandela. Bakokumisa yo te, bakoyembela te banzembo bakosalaki. Et la différence, ça va. Soki okundinga ya mikolo. Nalingi nayeba na mokili motema yango nasalisaka bato euta wapi bebabomanga. DJ ordinateur na miese. Motema nanga moto. Yansa benga. Kasi tobanda na biso. Junior Motoko. Demain c'est bien. Ah, yango. Yango. Babomi nyonso. Directeur James Katambwa.